bana nzambe nyonso na pesi bino mbote na kombo la Yesu Kristo. Tozali ko continuer la prédication na biso. Na zali ko pesa mbote na bandeko nyonso baza na mboka bapaya ko bazolanda ngai. Bien-aimé bozwa makambo yo penza au sérieux parce que présence ngai na mboka Congo ça dit quelque chose. Présence na mboka ya Congo, ça veut dire que nazo kokisa o nzamba lobaki panangai pour que na kokisa mission to maloba o nzambe atiaki katinanga to ba vision o nzamba talisa kinga. Alors bien aimé bo approcher likanisi oyo pe bo approcher ba prophétie oyo pe bo approcher parole peut biso na bino totonga Congo, totonga Afrique, totonga bomo na biso na nzela ya parole de Dieu. Bien-aimé nazolo bana monoko kasi nebiki mutu ya kokisaka ezali nzambe. Nzambe soka tindi mosali esengeli mosali aleka aloba na pari ya nzambe pe nzambe akosani akoya kokokisa. Bien-aimé même soko tali maloba o kimbangu ayaki nango na mboka ya Congo, bien-aimé pote akokisa musala ya tata akomisa kiango na sukate kimbangu babomaki ye. Mais aujourd'hui tozo subi ba conséquences moko na part pe ya kimbangu. Bien-aimé na ningina bisabiso loko moko ete nzambe azaka nzambe nzambe basakana kana ete aza mwana na moto te. Bien-aimé tobanga nzambe toluka elongi na nzambe na bosolo nzambe akomimonisama esika tobebisa esingeli tobongisa tobondeli nzambe nzambe tata topeso merci mpona moma kitoko pe opesi biso lisusu tolingi topartage maloba na yo zwa esika oyo nzambe tata po ete kolo ngai na koloba kasi o ngai na koloba tika ete ute epai na yo momoto na ngai ekufa kasi ya yo etelema eloba na part na yo po ete mabota ebika yawe nzambe nebi ke ntango nyonso tozali kobelela yo nzambe kitasala mpe omimonisa lokola bana na Israele na mboka na Egypte babelelaki yo nzambe Bible elobi ete oyokaki kolela na bango mpe otindelaki bango lobiko. Yawe nzambe tika ete na ntango oyo oyoka kolela ya bapays nyonso ya Afrique, oyoka kolela ya pays ya Congo, oyoka kolela ya Angola, oyoka kolela ya Brazzaville pe tika ete ba puis o bana na bazali ko pousser oyoka yango pe o résoudre pour un moko to mosusu pe na bapays na biso nzambe tata oleka na ko agir pe oloba quelque chose papa na yo pete libota ebika na kombo na Yesu Kristo o nyonso ezali ya yo te tozali ko repousser ngo mosika na biso tobeleli mosungi malamu li mosanto e akamba biso esunga biso na partage ya parole de Dieu na kombo na Yesu Kristo nde tobondi lokola moto moko amen. Bien metango nyonso tozoloba maloba na nzambe na pari ya nzambe pona tina ya teme na biso tozali kolobela ezali révolutionner et restaurer notre Afrique et sa jeunesse. Bien nzambe akokita te pote aya kosala na part na biso mais biso nde bato tokosala pote to présenter nzambe na mokili entre nous soki tozali na bomoko te bien nyonso tokosala na pamba pe récite kozala te. Lelo tolingi tolobela ba responsabilité bien-aimé responsabilité eza pona moto nyonso mais eza pe pona moto nyonso te parce que eza na bato mosusu bazali ba responsable bato mosusu bazali ba irresponsable par rapport ya quoi bien-aimé eza na bato mosusu azali koluka musala azui musala mais après quelque temps akomi ko biakela ba mina musala oye azosala bien-aimé sans plus tarder
tolingi tolobela oyo ezali révélation nzambe atalisaki nga lisusu na chapitre oyo na Apocalypse. Bible elobi na biso na mokanda na Apocalypse na chapitre nango 18 kobana na verset 1. Bible elobi après cela je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité et la terre fut éclairée de sa gloire. Après que mona était ange moko qui avait une grande autorité autaki na likolo pe akitaki awa na mabele pona koklere mokili na gloire na ye. Bene yokana bisayo nzambe azana posa ete asala kati na biso. Nzambe azana posa ete Jules kati na biso. Mais il y a quelque chose où ezali caché na molili. Ozo sala ete nzambe akoka ko sala kati na biso te ezali entre nous. Bien-aimé, tozali na bolingo te. Oyebi manque amour etufaka gloire ya nzambe. Soki bato baza na bolingo te koyinana kobomana kosala makambo mabe, bien-aimé, ezala kolo bato bazo vivre na place moko ezali ombre ya molili. Mais soki bato baza na bolingo, bien-aimé, ezali lokola mwinda ezali kolo na bakati na bango. Mais manque amour ezali lokola bato bazo vivre na molili. La Bible na biso na verset 2, il cria d'une voix forte disant elle est tombée Babylone la grande, elle est devenue une habitation de démons, repère de tout esprit impur, un repère de tout oiseau impur et odieux. Dans verset 3 balobi, parce que toutes les nations ont un but divin de la fureur de son impudicité, et que les rois de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son lustre, la parole du Seigneur. Mais awa tozo de la Apocalypse 18 na verset nango 1 kino na verset 4. Pour la construction na verset 4 et le BT, et que j'ai entendu du ciel une autre voix qui disait sortez du milieu d'eux, mon peuple, afin que vous ne participez pas point à ces péchés, et que vous n'ayez point d'appart à ces frères. La parole du Seigneur. Mais awa bazone belabiso na Apocalypse 18 ezalaki na lisolo oyo ya révélation ya Jean. Bible bete mwasi moko azo présenter image ya Satan. Bazo bela na mboka ya Babylone, mais pona nga nazo zwango lokola na kati ya monde ou bien na mboka na biso Congo. Lisolo oyo nazo zwango lokola na mboka na biso Congo. Babi ezaki na mwana mwasi moko amelisaki bato masanga ya mabe. Bible bete asopelaki bato molimo ya impudicité. O tozomona ete lelo yo impudicité na monde ekomi makasi. Même na bakonzi ya mboka, même na basali na nzambe, même na population, mais surtout beaucoup plus awa biso na Afrique. Bien-aimé africain, peuple noir azali aveuglé mingi na makambo etali ya buzoba. Tolingi kolangwa masanga, tolingi mingi basi kobota okuta
quelque part omona mutu moko aza na bana 12 15 omona mutu aza na âge moko aza plus âgé mais aza na âge moko muke mais aza na bana 6 5. Pourquoi? Parce que kati na biso tozali lié na ba possession ya mwasi oyo. Masanga nini oyo yo omeli bien-aimé? Masanga nini oyo bino bana na Nzambe bomeli? Okokuta kati na bato songi koyinana makambo mabe ezoya toujours ebele. Pourquoi? Parce que bato bazotambola ndenge Nzambe alingi te. Beme awa tozolobela ete na kati ya mboka na biso Congo, bien-aimé, okokuta ezala ba caractère moko oyo ezobana na te kati na bomoto ya moto. Batu bakomi lokola ba peuple moko banyama. Bazo sala makambo oyo esalamaki na tango na kala, comme la Bible dit que oyo elekaki na tango na Noé, yango ekomi kozonga na tango na biso. Bien-aimé, ba mama bakomisi bana na bango basi ba shida ndenge bino moko bolobaka. Donc ça veut dire que mwana akobima ataye te, mais mwana ke luka mbongo pote ekoka ko faire vivre famille na kolia to na kotonga ndako to na kosala boye. Donc ça veut dire bana bakomi kosala mobulu pote balisaka ba parents na bango to ba s'occupaka na ba parents na bango. Comme aussi ba parents bazate. Ba parents baza na pouvoir te ya kopesa conseil pa na bana na bango. Parce que ba meli masanga ya mabe. Tozomona kati na mboka bakonzi ya mboka bazokoka kosala eloko moko te parce que ba meli masanga ya mabe. Bien-aimé, tozomona ba passer bazote ya parole de Dieu. Oui, c'est bon. Mais parole ezokoka ko changer batute parce que ba passer wana ba meli masanga ya mabe. Okomona même na kati ya mboka okomona ete population bango na bango balingani te. Beme eloko diable azwaka place eza nini? Ezalete soki akuti amour kat na bino te, akobloquer na bino, akosaka na bino. C'est comme ça ozomona ete bozole la pasi si la me passe aussi la te parce que bazo saka na bino parce que bino moko entre vous bozala bolingote. Bien-aimé, tant musu na mona kana na milobela kata musu est-ce que bazo vivre na Kinshasa, est-ce que baza vraiment ba vrai Kinois to baza ba vrai Kinois te? Comme aussi ba vrai Kinois nde baza na poto na Angola na ba pays mususu. Mais bazo vivre na Kinshasa comme aussi na koki koloba ete sont des villageois. Parce que ma comportement autre bien qu'il y a ba villageois nde tozo mona ngona moment oyo. Songi koloba na mabe kosala na mabe koboka na maladie jusqu'à présent que nazali koloka maladie moko na matoi na nga babengi soki mbasu basomba kango na mbongo moka moke beleme nazali koyoka na matoi mais na vivre yango que eza maladie moko réel que congolais azoboka na moninga na congolais maladie po ayibi 500 francs manque amour beleme même bible bete moto moko te akoko akokende kofunda ndeko na ye na police to na l'état soki na la canicité. Beleme mais lelo ekoma même mutu ayibi 3000 francs même mutu ayibi 5000 francs yo wana mbango na police okekangisa moninga na yo. Biso na biso tolingani te. Dimanche ekokoka biso wana pe l'église toke kosambela Nzambe. Beleme botika kosaka na Nzambe. Nzambe aza kola mona na moto te. Totika kosaka na Nzambe parce que nyonso tozoloba ete tosambelaka elakisaka na ba caractère ba comportement na biso ndenge tozo vivre bien-aimé ekolakisa ete bato basambelaka. Mais aujourd'hui tozomona ete même pas que signe ya kolakisa ete biso ba congolais tosambelaka. Un seul pays oyo bato babondelaka mingi eza Congo. Un seul pays où ils que Batou, bazo luka Nzambe en profondeur mingi, eza Congo. Mais pourquoi Nzambe azali ko
ko exaucer ba prière na biso te. Pourquoi nzambe azali ko tia loboko kati na biso te. Bible bete loboko na nzambe eza mokuse te po sembolama po na biso. Mais soki loboko na nzambe zo koma mokuse eza po na masumu na biso. Mais bien aimé oyo ezo salama na mboka ya Congo eza sous masumu te et comme ba crime. Toujours ça ba crime contre Dieu bien aimé. Nango nazali koyebisa bana na nzambe nyonso boyeba ete nzambe azo investir biso ke bileme tokeba investissement eyaka mpona kokebisa bato po ete mabe ezoya beme soki tozomona liboso te yeba yango te eza na mingi ya bato ebele bakozala surpris tala maladie ya corona ekoti etelemisi monde entier beme eningisi mokili mais beme mwa malade ya mokie mais soki oyo koya mikolo koya beme tokeba tolukelonga nzambe na bosolo soki tozosambela tosambela nzambe na bosolo soki moto azosambela nzambe na lokuta kanda ya nzambe yaka désordre ya mboka na biso Congo ebanda depuis lelo te soko tali désordre ya Congo ebanda depuis na tango ya Kasavubu na Lumumba Kasavubu akoleka na 12h alobi maka mususu Lumumba leki na 14h alobi maka mususu ça veut dire désordre wana ebanda banda kala jusqu'à présent toujours vivre na mboka ya Congo mais za Congo te bien aimé toujours vivre toujours na temps ya Zaïre parce que esprit oyo bande ko conduire na tango ya Zaïre yango pezo conduire na tango oyo Congo eza kaka physique na physique mais na spiritualité toujours na Congo te parce que ba comportement nyonso tu ya mabe yango ezo vivre yaki na tango ya Zaïre yango tozo vivre na tango oyo beme to luka nzambe a délivrer biso pour tout comme on a vrai Congo ya solo. Alors bien aimé ceux qui beaucoup approcher parole ceux qui beaucoup approcher au nzambe à permettre à nos belabino bien aimé et koza malamu to travailler ensemble pour te mboka ozo senga te ba sokola yango tokozwa mai tende ba nika na savon mais toko sokola yango à travers ya maloba et c'est neto loba maloba kitoko pour la mboka oyo et c'est neto sa musala na tous les 4 coins ya Congo bien meto la malédiction parce que tant bozo le kisa eza tango ya malédiction za kala ba signe au moins la mutu azo li azo mela me na mutema azo sepela te to bungise loko moko ba bengi esengo bien aimé esengo soki mutu abungisi yango ezalaka vraiment passe mutu akokozwa mbongo lelo loba leli mutu akokolia lelo loba yoki mawa mais bien aimé pense que biso moko tozo pousser mabe oyo ekola parce que na kati na biso to meli masanga ya mwana mwasi oyo na kati na biso to lati esprit impudicité Bible bete na kati na mboka na Babylone même na biloko kolia ebebaki parce que soko tali même bato ebeba zo sala ba commerce ya lelo mais commerce etikali ndenge ezalaka te bien aimé parce que commerce ya lelo comme commerce moko ya mabe mais mutu azoteka azoteka mwa biloko moko ya mukie kaka melinga simba kisi mutu azoteka na mwa boutique na ye alingi azala na kisi beme yokana bisa yo eloko nyonso e avansaka soko otie nzambe liboso mais tellement que tozozongisa nzambe nsima tozozwa bapouvoir ya diable tozotia liboso beme rien ne change totelema toyoka mawa pona mboka na biso toyoka mawa pona bomoe na biso toyoka mawa pona bandeko na biso o bazo souffrir toyoka mawa soki yozoli ozomela lelo mais yebaki eza na bato mosusu balali nzala surtout beaucoup plus nazobeta sete pona beaucoup plus jeunesse mais jeunesse ya lelo et ya beaucoup plus jeunesse eza fouti tozomona ba parents o bakoko pesa bana na bango conseil te lokola ba parents baza te mboka comme lokola mboka bana na bana bien aimé ba jeune batangi misala malonga ezate ba français comme ya kobenganga ba mwana ba soso 20 ans
parce que sika biron le la français ezate mais batangi parce que kati na bino ki moyibe ezali ko bomana ezali mabe ezali ki songi ezali comment bokoki ko bongisa mboka soki kati na bino moko bozala na bolingo te seulement ozomi benga je suis congolais ozomi benga ke naza congolais mais congolais ya maloba te fo linga mboka na yo tango lingi mboka na yo lakisa bizaleli ya malamu ya malonga beme nazaka contre ya batu oyo bazali ko benga ba congolais mais bango moko bazobundisa mboka na bango puis bazodétruire mboka na bango na sepelanga ya makambo elekaki na Europe ndeko ya kene kobeta musicien soki nani akene kobeta kuna na Europe mais beneme bandeko ya poto babiki okobeta te parce que mboka ezana na matanga tobundisa esengo nano ezongi te ça veut beneme eza makambo osaka nango te bozwa ngo sérieux pourquoi yo que nous la fête mais pourtant bozala matanga non beneme tolonga na pongi tolamuka toluka nzambe na bosolo nzambe akomimonisama basali na nzambe oyo bozobondela mpona Congo soki bozosala musala na nzambe na bosolo nzamba mona bino mais yokana bisa bino loko moko oyo nzambe atalisaki ngai nzambe alobi na mboka oyo azomona basali ya nzambe te na mboka oyo Congo nzambe azomona basali ya nzambe te natunaki nzambe na bi nzambe mais nazomona beglise mswa minene baza ebele bazosambela nzambe na boso abi na yebi bango te bene s'il te plaît bobungisi bonzambe na mboka oyo toluka to récupérer bonzambe nga nazomona basala nzambe ya minene batongi beglise ya minene mais boza ya bino basali ya nzambe ya solo te parce que bobwaki nzambe beme Saul tango abwakaki nzambe akotaki nganga mais lokola akotaki bonganga beleme suka nzambe azongelaki Saul te mais Saul asalaki erreur esika esengelaki azongela kaka nzambe aluka nzambe yake kuta akekota bonganga ndenge moko na basala nzambe misusu bozosala bato bazomona bino comme ba prophète ya solo ya nzambe bato bamona mi ba pasteur ya nzambe bamona mi ba apôtre mais beneme boza bato yo bozolia na sata bozomela na sata bozolia na sata ba hypocrite bokeba bokobenga kanda ya nzambe bokeba bokobenda kanda ya nzambe bien-aimé nzambe basakanaka na ye te et surtout beaucoup plus ce que la vocation ya nzambe te esengeli okanga bible ozongela commerce makambo nzambe basakanaka na yango te bapasteur ebele baserviteur de Dieu ebele oyo bozwi bafoto na bino bobambi na bacoin par-ci par-là na Congo mais bozali ya nzambe te botika ko distraire monde botika ko distraire ba peuple de Dieu botika ko po ata na lobi boye bien-aimé ezala bana nzambe mingi oyo bameli masanga mabe bien-aimé bakoyeba makambo na zoloba te parce que si bameli masanga mabe bilobi na mokanda na 1 Pierre kuna 2 bilobi te ebele ya basali ya nzambe bakobungisa batu na mateya na bango koseplisa bato mais bazali ya nzambe te mais aujourd'hui eza pe na bato ebele bazolanda mateya bapasteur wana bazosepela na yango mais bien-aimé yokana bisa bino ete bazali ya nzambe te ba oyo bazali ya nzambe bino bozomona bango te pe boyebi bango te pe bozo approcher bango te Eli bien-aimé bible ezali koba ete Eli tangu aka bazali koboma ba prophète Eli alobe pa ya nzambe alobi nzambe natikali ngai moko prophète kasi bible ete nzambe alobi na prophète
alobi la prophète Eli, alobi Eli, derrière toi, ezali na 450 prophètes, oyo yebi bangote, pe mona bangote. Mais yango nazalaka contre bato babaka ke nga nazali prophète des nations. Na monde nazaka kanga moko. Ndenge tomonaki ba prophète musu babimaki babezaka kanga moko na monde. Mais ezali na ba prophète oyo yebi na oyo yebite. Onzambe a bomba na réserve na ye. Mais yokana bisabino bana na Zambé, on ne se manque pas de Dieu. Basakana kana Nzambe te. Bible bila biso na mokanda na Apocalypse, toujours na chapitre 3. Apocalypse chapitre 3 na verset nango 5. Bible dit, celui qui vaincra sera revêtu ainsi de vêtements blancs. Je n'effacerai point son nom du livre de vie et je confesserai son nom devant mon Père et devant ses anges. La parole du Seigneur. Ba oyo bakolonga. Bible bete bakolata bilamba ya pembe. Pe Bible bete mkolo na biso Yesu basi alobi akotato na bakombo na bango pe akokoma bakombo na bango na livre ya vie na buku na bomoi pe ako témoigner bango liboso ya tata Nzambe pe liboso ya ba ange pe Bible ezali koloba ete bakolata bilamba na pembe. Beme elamba na pembe ezali nini? Elamba na pembe ezali ete esengeli na biso tozala mitema moko, mitema pembe. Beme Bible na niyo koloba biso ete bana Israël balobi na Moïse biso tozala posa komona Nzambe. Moïse abonsa babonga malobi na tongo bosukola bilamba na bino na pembe lobi na tongo prokuta na Nzambe. Bible bete na tongo nango tango ba se préparer balati bilamba na pembe bakele kuta na Nzambe bayoki bakake likolo ya montagne bazwi tango akomata su na montagne te babi Moïse ye moko solola na Nzambe na yo. Beme nzokande bilamba oyo Moïse ebisaki bango balata ete basokola ezalaki esengelaki basokola mitima na bango parce que kouta ya bana Israël na mboka na Egypte bakomaki ba idolâtrie bazali kofukamela banzambe ya bikeko bakomaki kocréer ba faux dieu lolenge moko pe ezosalama na moment oyo tozali. Beme bato bakomi na mitema moko ya mabe makasi esengeli tosokola mitema na biso. Nde nazomona chaque fois que moto ava kota na boutique batie mwa mai wana osukoli maboko okoti na boutique osombe eloko bimi okei olati cash. Bien-aimé, c'est bon, mais nesika tozosukola maboko esengeli mpe tosokola bitema na biso. Peuple noir. Mais jusqu'à quand tu vas manipuler? Jusqu'à quand tu vas toujours pauvreté? Obi na bakata ngo soite mutu mundu akansaka malamu te. Beme mutu mundu atakasoka kena wese avanda sokanza makamba kitoko, mais soka telemi makambo nyonso malamu azali kokanza etika nango na wese. Comme aussi bongo. Beme senge to kansaka tozala ba bonne réflexion oyo ekotonga no oyo kobebisa. Biso bakonzi ya mboka. Bien-aimé, aux responsabilité basaka rango te. Tant aux responsabilité, bien-aimé, aux responsabilité eze lokolo soki ba pesa ngo pa na moto sengeli a valoriser yango. Oui, c'est bon pour le mboka na mboka ezalité. Oui, c'est bon. Mais bien-aimé, et si ka to li tozali ko lia, ne si ka tozo mela, totala ngo na salité. Bien-aimé, yango moni mundele amona ki buzoba ya mutu mundu alobi asali téléphone, mais na sima téléphone mundele azui torche te.
Beleme, obi mundele tsa aliko finga mutu munda finga mutu na basigne. Et l'ingénieur ça a été tala zoba on a bossé la banque téléphone boti la bomba torche parce que bi que courant ezali. Mais courant on a ezali courant moko ya manœuvre. Bozana courant mais courant ya malonga te. Bozana beleme comment to ko développer ce qui nous tout la biso ezo sala malamu te. S'il te plaît, nazote ya pona mutu nyonso, il faut biso nyonso to changer. Il faut biso nyonso to sala pona pari ya Nzambe. Même au sala na l'état, même au sala na église, biso nyonso to ba serviteur. Alors to servir Nzambe pour que Nzambe afuta biso pe malamu. To longwa na babizali ya mabe. Beme nyonso o tozo sala Nzambe azo sepela nango te parce que tozo sala ngo mabe. Kati na biso na Afrique beleme soko tali makambo nyonso o lekaka awa na Afrique toujours ezalaka en dehors ya makambo biso to tia. Bibebe te la loi tue. Mobeko bomaka, mobeko yaka koboma makambo ya mabe, metel misaka malamu. Melelo mobeko ezo boma makambo ya malamu, ezo tel misaka mabe. Comment? Nzambe ya pambo ya bino, Nzambe ya mona bino, beme oyo azala mato ya koyoka ayoka. Message oyo ezali pona biso nyonso na Afrique, na Asie, na Amérique, na Europe, partout. Pe message oyo bla beaucoup plus surtout beaucoup plus pour la biso awa na mboka ya Congo. Bien-aimé, ngala toujours beaucoup plus pour la jeunesse. Naza ko défendre toujours jeunesse congolaise, ali jeunesse moko fouti. Bien-aimé, naza la posa ya soutien na bino pour te avancer na musala tata. Nzambe tata tope so merci. Tika message oyo elata nzoto pe ezosika na yango. Bingi ya kolobezali kasi Nzambe tata tozo senga lisungi na yo pote yonde moto oza capable ya koloba mingi pona biso pe ya kosala pona biso. Tika maloba oyo ezali koteyama ekende bisika nyonso pe bato basalela ndenge yo lobaki. Yawe Nzambe maloba na yo Nzambe tata tika lisusu ete ekesni kosunga ba o bazali faible ndenge makomelo de mon fils ne brille pas mes enseignements et que ton cœur garde mes préceptes car ils prolongeront les jours et des années dans ta vie et ils guimateront ta paix. Tika parole oyo et makimia na mabota et makimia na bana na Nzambe nyonso na kombo na Yesu Kristo pe liloba oyo emema kimia na mboka ya Congo pe na Afrique mobimba na kombo na Yesu Kristo nde tobonde lokola moto moko. Amen, amen. Nzambe apambola bino. Numéro ya téléphone eza toujours na se pe lisusu ete ba oyo baza na posa kobenga pona partage pe ya ko soutenir mosala oyo tika Nzambe amona bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.